Frère même pas musicien. Frère même pas musicien. Dela makolo. Baka usaye mak. Dela makolo. Pousser sur la moutoki. Non, frère. Na 47 ans, na âge na yo. Au côté ça ba musicien na yo. Dela makolo. On a relation te frère. On a relation te. Bandika ba côté Schengen yo côté ba ngonzela makolo bana batu. Tisikoyo bazana na nzela bazana na likolo bakangami banda baltika banda. Non frère local. Pardon la kete kama futa na Rachel beauté cosmétique. Pardon la kete kama futa na nazana ba photo. Nde bazana allemand basali scan na allemand. Boya na snap na na publier ba photo na bango. J'ai Mbizi 2024. Wana snap na j'ai Mbizi 2024. Na poster ba photo nde basali scan na allemand. Bazui coup direct te. Faire local bana loti lobie. Na seka yo na ni faire. Pere, o sala biso boy panini. O makamba soni. Ba mise boya nzela makolo. Maka usto, yawo maka uso osekate ba video tu na moni maka usala. Na gete kama futa na Rachel beauté cosmétique. Mama. Banza London TV. Kofi mo konti ya ba orgam. Banza London TV. Fali alala magali mwasi ya Banza London TV. Aokosa. Yo po yebi ke tata promo aokosa. Banza London TV. Ani local. Na poto même na l'équipe ferré na audience na Banza London TV. Et ça la nina. Na saloka écarté ka. Banza London TV. Kasi musicien a autant fabricat. Moi la malamu makaki. Asalane ayemba ne. Ayimba banzembo. Ayemba mama. Na yebi penze mwate na yebi na yebi ete. Banza London TV. Oh, célibataire quoi? Célibataire et quoi? Premier célibataire. Azaki. On doit te voir mulongo mola ba. Na ba sankara de kuta. Sankara. Sankara ko ba ya senga pisha ngala prison la ba. Banza London TV. Singla wana ba faux chanteur, ba hero faux chanteur, Kofi faux chanteur. Do ba inviter na tout. Banza London TV. Na la Adidas sanke fête na Adidas atari mo kana sans terre. Banza London TV. Na yebi bana bango te na yebi te Kofi ala la batu nyoso tu do olo ba batu tu wana baza mabala na Kofi. Banza London TV. Obi ensemble Adidas c'est à combien? 15 euros, t-shirt 5 euros, pantalon à 9 euros. Banza London TV. Si n'a bloqué na TikTok na pourquoi? Banza London TV. Ko ba golo ba yebi te ngana za mama na bango. Banza London TV. Sini banda abana kiboy e pa Kofi asomla ta perika mulai boy. Banza London TV. Tera moto ki nde papa fa yembi te. Ayembi modo te na botoni. Moto hen. Ba orgam. Banza London TV. Photo Cindy le qui moi la musala Kofi. Mais Kofi mutaye la bisoti. Aloba kiki Cindy à travers à quartier latin. Banza London TV. Faire rigole. Oh. Ah beta banzadi ba poto bino bo comprendre ngana yebi musique. Banza London TV. Alobi le côté pananga. Faut Kofi aloba pananga grâce à aloba pana yo. Oh, mais yanzo to nangati. Banza London TV. Ataki ba rido Kofi abeli bo ilili. Omoni ki ba combien? Banza London TV. Dynastique. Non, dynastie. Dynastique. C'est dynastique na bango esimbi te yokante lobe. Papa. Banza London TV. Kasi papa avait monté sombela ingati. Tant concert esili bana bazui bato tu bazui ba parti na bango nga parti na nga na sombi kabeli. Banza London TV. Tant que Kofi a présenté nga été pour nga a sala kana quartier latin. Pour yemba toka kati. Soka toki a lumbi solo. Banza London TV. Ani la zabona le ki maman mi da chature. Banza London TV. Je la considère, je la vois comme ma danseuse à quartier latin. Non. Pour Abinaka ayemba a danseuse chanteuse. Non. Donc la balise oh balise. Bala na e to manini epexi. Omona na sa place ni. Ah? Omona en place. Yoda chanteuse. Omona libala ngo wapi? Oza YouTube. Banza London TV. Pacha ibembo na ondima na confirmer que aza mobile ya pacha pour libala salama na ba photo. Banza London TV. Parce que ngana star na ondima tena ke no kota libala mobo balala nga tous les jours au fele au fecha. Gratuit. Banza London TV. Zate parce que na konda na mukebo tete
Gaulois, il faut respecter anga. Moi, c'est un papa ta azan tout mikie. Respecter aye. Ce que lingo wumela na mokili. Ouais, salut partout dans le monde entier, à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce moment. Quant à moi, le vôtre, humble serviteur Pichankimou, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours au four, moulin, rien que pour vous servir. Et pour vous servir, c'est mon devoir de vous informer. Voilà, aujourd'hui, je reçois pour vous la star. Elle s'appelle Grace Mbisi, la sexy. On va essayer de parler, de discuter ensemble avec Grace Mbisi, mon invité d'aujourd'hui. Donc voilà. Merci Nayo Jezola London City, toujours ensemble. Merci vraiment. Biloko Nayo et Kenda Kinshasa avec sécurité. N'hésitez pas, il y a Romona, agence Zola Production, il y a Jezola London. Donc 33 rue Marcadet, Château Rouge chez Jezola London City. Chiquito, Papa Paradis, Babi Kolia, Kitoko, Komela Kitoko, restaurant en classe, il y a des autres thés. Pas Chiquito, Papa Paradis, comme la ville. Voilà. Pour ne pas beaucoup monopoliser déjà ma parole, donc là j'invite déjà mon invité, elle s'appelle Grace Mbisi, la sexy. Grace. Ça va? Oui, ça va très bien. J'espère que vous posez bien. Bien. Parce live zongi. Premièrement, bonne santé, bonne makambo. Oui, makambo bien, santé peut bien. Nangolo Nzambe, nous sommes bien. Bonne Rachel. Rachel à l'école. À l'école, boni bof. Bof à Congo, bof à Angola, bof à Paris, bof à Londres, bof à l'État-Unis. Ah, mais quand ils ont tout bal à Londres, vous l'acceptez ça bof combien de fois? Na l'accès soute. L'accès soute. Na l'accès soute. Bah bah qui au bal à Londres, tous ils ont invitation. Na Londres la kindaka parce que nazarana mukanda poto nazara pe na une année à Londres. Il y a Londres. Oui, dans la pe na mukanda ya visa long terme une année à Londres. On a kenda mingi Londres mais papa Papa ça. Papa là. Tu vois la femme c'est ça avec wifi. Et la femme seule. Papa ça. Donc Bataba femme seule avec wifi ba yebani bato bazara na omoni mwana mwasi abandi live na tongo midi pourquoi ti désert mais ngala sala des fois 2 ou 3 jours na sala rappel live. So na sali là non sala une fois na TikTok ici ou Facebook ici. Ouais donc na sala makambe bele ya uko ba ya wili nyo so ne toka ba ibi na wa papa te. O pena na ba. Ah, Grace Mbisi. Mais à part ça, sinon, ça va. Ambiance celui qui est dans Kitoko. Mais là, sinon, l'actualité, ils sont obligés, tout le monde qui a bien chou, patron beau gosse. Oh, déjà, tu peux essayer, félicitations. Allons, oh, alors, célibataire et quoi? Célibataire. Pendant que tu vas me là, na ba sankara de kuta. Sankara. Sanga be faut ça effort si go ta la belle chou patron beau gosse à Bali moi sinaye maman Lena aza d'origine libanaise mais aza française le quoi ba Rachel quoi bano ba botam na poto quoi le quoi ba Rachel voilà donc maman Lena moi c'est habité sur aza libanaise d'origine mais aza française avant na Paris. Mais dès qu'il y a les moi bandeko surtout la communauté congolaise bandeko biri ba komi a bela chou vraiment tous à la rani na mboko yo et sali moi pas si mais et ça pas c'était abeda chou toyebi parcours abeda chou momuke omoni lelo ce qu'a abeda chou abali c'est que yende muta a trouvé peut-être bonheur a yebi le pourquoi gazama qui était abeda chou c'est un boss c'est un patron il a beaucoup d'argent donc ce qu'a bali maman Lena parce que maman Lena a mérité peut-être Babalaï. A mérité peut-être Baoumeli, peut-être caractère naïe, peut-être Asalimni n'est pas conquérir monter ma boss. Ah oui. Il y a chef Toyébité. Donc elle mérite sa place cette dame. Donc voilà, c'est tout. Sur nous Libala ba mérite. En dans mon temps za ta la liolo bia la muki abali. Moi tout là. Non, la mérité. Bon. Nati siko na balité. Izango ni ozo kikangi ute. Kikangi you.
Oh, Luka Gigangi Yote. Eh, non, soit, mais pour l'instant, ceux qui m'ont dit que bal balobi, c'était là. Voilà, tous à la tête, kaka. Donc, il y a un mariage, t'es poigné, baboua, kara fleur, falo, zalo, yambata. Oui, nana qui n'a qu'elle, mais faute de visa. Voilà, donc, ah oui, Istanbul est comment vraiment visa? Voilà, il faut qu'on look en plus sur Internet. Donc, il y a une longue histoire. Ouais, après, bah, puis à 3 mois. Ouais, il y a une longue histoire, donc c'est faute de visa quand même, parce que on est qui mariage na biso. T'as dit R9, j'espère que Oyoki, pour tout ninga, ah, na moni grâce mbisite, na moni soule kauka par Zouzou, na moni fali poupa, basta rebele bazalaki wana, da chupe azalaki, mais ba moni grâce mbisite oyaka tout le temps. Après les choses qui appellent ça une invitation. Après cette invitation na kina la na rotana. Donc après d'assurer boss nanga d'abord à patron nanga. Donc voilà on est qui mariage na biso mais faute à visa. Na na yeba ite ke ba bazora visa na internet pour bazora basala sous demande sur place physique. Maintenant ngande internet na moi facilité trop té. Na solo binanga visa na internet ozwanga de souté. Démarche à internet na yeba ngo trop té quoi. Mais grâce pourquoi aux Ovanda, aux publié, moi je Batou, il y a Libala, Ola, n'a profité n'a payé ça les quoi d'accord man Kofi Olem Ndembambote. Ndeti ozo dénigré, ndeti sur moi la musala, azam Madame Cindy Leker, Madame Olomide, tu vois? Et ça l'a bien été, yo za moi si ma moi là sur ça yango aussi la moté, tu vois? Na publié ouais. Na ba page na yo bato bazomona bato bazokommente to mona lobi so tiaki photo Cindy Leker mo la musala Kofi mais Kofi mutaye la bisoti alobaki ki Cindy à travers à quartier latin tout ça peut changer le loba isebno mama si madame Olo biso oyo eloba mi ya liboso nde za vérité ngana yebi mo sa Kofi mama Lia divorce na ne salamate mais là ba yo so muta loba la ok ngana yebi te alobi eloko te pa nanga faut Kofi aloba pa nanga grâce à aloba pa na yo mais ya nzoto nanga ti donc nana présenter nga Cindy mais autant la mission te émission to loba esigning il faut Kofi na yebisanga grâce Cindy a maman na bino tant que Kofi a présenté nga été pour nanga a sala kana quartier latin pour yemba toka soka toki alumbi solo ti pour après ça va ko toka ba lumba solo ti sur la transpiration ti voilà à travailler dans sala pour Kofi aller à Kofi à son bilamba il peut pas aller à fois sala donc à travers dans quartier latin je la considère je la vois comme ba danseuse à quartier latin pour abinaka ayemba à danseuse chanteuse donc la balise ba balise bala na e to manini epexé au mona marche en place ni yoda chanteuse omona libala ngo wapi oza youtubeur omona ngana youtubeur na mona libala na bango osala rapé a okenda formation na mona libala ba na page ni na site fallait ka ba yo lakisa yongo mais ngana yebi libala na bango te na yebi te Kofi ala la batu nyoso tu donc oloba batu tu wana baza mabala na Kofi abala camarade na ngai et ça non ndeni la wona ke ala papa batu Kofi ala la batu o ya mboka tout ça ala yo oza na preuve depuis no Kofi ala la batu ba danser baloba kala la bango ti na tango lo basi Kofi ala la alala yo abala camarade na pacha ibembo na ondima na confirmer que aza mobali ya pacha pour libala salama na ba photo Kofi abi ke ngana pire pachanga pachanga mutayebi sa bongo pacha oyebisa sanga ndeni Kofi ayebi ke camarade nanga pachanga esala bino ndeni bato babele baotala yo bana oyo oloba makambo ya mutu moko boye oyo oyebi toza na baepreuve mais ablokanga na TikTok pourquoi Cindy ablokanga na TikTok na pourquoi na sous donc je fais mal aussi pas bloquer dans jalousie ou le maman pour aller jalousie moi j'ai 36 ans moi j'ai na senga nani non bambo saka butio ya boniko ngala senga Cindy pardon na mesh alati perika mulai boy Cindy banda abana kiboy epa ya Kofi asomla ta perika mulai boy na nini osenge pardon gourmet ya muneno na lati na loboko ya orboy ya 5000 euros non senga pardon Monique vraiment longo la yo mutabuzoba na mutabusoba parce que bon mutamuni qui a se retiré ne bago bien merci beaucoup nga mutabusoba nakasi bakabela ki okuna ngai mutabusoba Cindy benga mutabusoba OK pour walongo le muta retiré yo c'est qui éviter yo amon peut-être c'est pas ayebi ke ngana leki ngani na zabona leki ya mama mi da chature hein na omonte ngana pembe
Zonga pembe propre tala maboko nanga. Hein? Comme sous les Oh, mais ça leke maman mi de chature. Ah bon? Oui, moi ça bata papa Vital Caméré. Oh mon ngate pembe. Tala pembe à Santiago, tala maboko. Tala nzoto pembe. Voilà. Donc moi c'est encore respecter ça maman mi de chature peut abala babala pas papa Vital Caméré. Sindi babala été. Azape mutalibo, sote babala été. Mais ngala ko fana na mobile tenda ko ala nga tous les jours au félé. Ngala on sala ngote. Parce que ngana star na on matela ke ne okota libala mo balala nga tous les jours au félé, au fecha. Gratuit. Sindi kera luba ici to la taba alliance mais bino mon lili. Et ça wapi alliance. Eza na maboko. Alliance yana mutema. Papa ngala la ta alliance c'est nini. Ngala ta alliance. Bino nde bozoye ba te mamutu e sala. Papa tika na yo, tika. Eloko ezali. Bazila ki opena concert Adidas Arena kuno mona ni te. O sala promotion te. Concert Arena. Il fait rigolo la Jésus des nuances. Ngana na niveau, ngala ta déjà Adidas te. Hein? Ngala ta Adidas te. O bo Adidas c'est ça Léon. Ngala ta Adidas ça ke fête na Adidas ata mo kana sens te. Lorsqu'on ngina ke soirée pour na lata. Soko lata Adidas ne olobi ko lati. Mais ça qui des jours. Dans la lata Adidas na ke soirée Adidas. Premier jour, na deuxième jour. Ou bien ensemble Adidas c'est à combien? 15 €, t-shirt 5 € pour tous les 9 €. On est le coup. Donc on a qu'une soirée na 15 €. On est client court. C'est cher quand même. Quoi? C'est cher. Ouais, tu me parles de ça quoi? Ça commence déjà dans les 70. Donc on a deux cas, c'est là que soirée na la 70. Non mais concert ils ont été exigé à concert peut-être premier jour ba gauloise ba décider qui va ça la bongo et puis deuxième jour ba l'attaquer. Hôtel concert en moto qui ne peut pas faire invité. Ayembi moto na motoni. Moto ni. Ba orgam avec kesoki. Ah, tika moto moyembi. Rigole. Ayemba bien mais na concert na éviter stress ni azaki na ngoe. Na éviter stress wana azaki na ngoe na éviter. Mais tant que ça l'événement concert gratuit, cause on a stress té. Faut surmonter. Azaki na stress. Oh. Faire ayemba bien en boya ngote, faire c'est un bon chanteur mais na concert na azaki ba orgam. Et belé. Faire rigole. Oh. Ah beta banzadi ba poto bino bo comprendre ngana yebi musique. Ah beta ba poto ba orgama ki abimi akota abimi ye moko na ye moko. Faire rigole. Ah. Orgam. Yebi orgam ezani. Ce qui guitare o beta, ce qui guitare e beta. Ozana gam na oza obalani na bato ba beta musique na sima. Moko yo moko susu bimi susu na musique wana place ozalaki olongwe wono yikola la musique kobeta donc adumina mutawanda carrière kala bongo mutika kofi kutayemba ma kofi abandi carrière avant ferret mais kofi emba ma beba orgam kofi kutumo konzi ya ba orgam atika légende hein mais te non lo ba vérité aza légende oui toyebi mais kofi aleki faire na musique kofi ne eloko bixaka ana maye la musique ayembi ko combiner musique voilà mon présence na Adidas Arena ça l'a bien et ça qui nango bien mais agangi ka molili wana photo ye bezani agangi molili faire ataki ba rideau ça ya tira ba rideau te hein soldat tout mon été ba ataki ba rideau kofi abeli boyili mon été ba comment na internet soldat te ça dit comment appeler un soldat tu petit double Adidas Arena c'est pas facile soldat tika soldat fait badanze mbone molili na ye ba bango kuna pwane mais abandeli ka resa ya fronte quand mbona ye moi masumu ça va tout on va dire que ça va tout la caméra ce sont les aléas directs mais il te grâce mbisa comme ozonga moi mutu na oye baté et tourner kaka Kofi Olomide oui ça continue toujours non talango wani na sepela ikan omoni na concert afali na sepela ikan na danseuse na wana na concert afali patience na sepela na danseuse na sepela ki na omoni podium ezaki moi malgré ezaki décoré ezaki bien te mais ba musicien bazaki propre balobani aisance wana kake c'est plaque na podium de ba batelemaki bazaki propre quand même tu apprécies hein oh mais na lokolo ba vérité naza mutema malamu ba misene bazaki propre eloko mabeka ka ba invité na ye ba singla wana ba faux chanteur ba hero faux chanteur Kofi faux chanteur do ba invité na tout a dominer bango ba faux chanteur ba yebe oyembate donc voilà hero faux chanteur hero l'école faux chanteur
Yo tia iro tia grâce mbisi to batie biso micro. Mais si on dit au monde qui a bien que bah on déconnecté tant que ça le yo bah bah il na dynastie na yo isala ki oni soko ko analyser. Ah so bien que bango te wana nde na ko analyser te na yim na te makam na bango basa ki soki dynastique non dynastie so dynastique na bango esimbite yo kante lobe papa yembela nga nzembo moko ya dynastique dynastie OK kande ngo loba wana yembela nga nzembo pendant 1 minute. Est-ce que ngala yemba papa botika ukosa batiko tina tunika est-ce que ngala yemba yembela nga kaka nzembo fali ya formule 7 1 minute. Album formule 7 déjà bien Médé oh yemba ko yemba album formule 7 déjà bien dynastie pesa bien eza banzembo batikani yo tika ukosa papa bat ba otala biso ba responsable ba otala biso ba bienvenue kindenge bonka non yo no le la polémique mo oh eza bienvenue kindenge azotala maman vida on est en train de tourner bonjour ouais c'est grâce Bénédicte oui ça va j'aimerais que vous faites une dédicace à ma petite sœur. Elle s'appelle comment Bénédicte qui bon voilà on est en pleine émission voilà. Donc voilà grâce Mbisi à Koutani na fan naé à côté de biso direct otala yo donc voilà on excusez-moi tu vas no le bané non l'album il y a dynastie les albums et bimi celle qui fait rappeler Epola ba yo kango ba tebele Epola na bi yembela ngo koko yemba to sa miko balade awa to sala nga no miko balade to se mission to sala mko mususu to sala mko mais pozo ozo mettre to za wana biso presse to zo milieu de village faire go la bimsa album na dynastie et bétissier Adidas Arena fallait pour pas Adidas Arena ngo pota ngona as kombo na ekatofula e kombo na non tout na Laurent tendance anan attaché des presse attaché de bah bien attaché des presse trop trop pardon yete balala trop donc ça musala ne bien trop depuis na wenge balala trop pardon solanga makambo kilelo ko en plus dans la jalousie moi avec frigo là je sais pas si pourquoi balongola Laurent tendance batayo balongola azanani ngana te perika boye balongola ngana bébé Ashur na bébé Ashur na bébé Ashur bébé Ashur na za bébé Ashur likolo nango hein Willy Etoka na Willy Etoka o montere ndenge omona nga botala ba perike bato zotanga balata ba perike ba 800 te balata ba perike ba boete balata te ata Laurent wana ozoloba ana ndaku te akolata boni ba vantir ko akolata perike ngai ote oza salaire bato basala na McDonald's basala na KFC 800 €. Bato basala na McDonald's na lati. Ah? Kasi papa avait muto sombela ingati. Tango concert esili bana bazui bato tu bazui ba parti na bango nga parti na nga na sombi kabine. Fergolo mtape sombo. Nga bine. Yo pas bien fait. Ko bagolo ba yebite nga za mama na bango. Onani. Bagolo ba yebite nga za mama na bango. Mama bon. Ah? Mama bon ndi. Bagola ba respecta nga so ba yena live na nga na TikTok babani ko finga o tsoko lingi omoni na vie soko lingi nzamba pambolo ba mwasi papa babanga kaye ba respecta kaye ezate parce que na konda na mukebo tete bagolo il faut ba respecta nga mwasi papa ta azanzo te mikie ba respecta kaye soko lingi wumela na mukili pardon s'il te plaît na sane Fergola c'est un responsable père de famille mais dans Osani na Laura ah Osani na Laura attends tachi des poissons tachi des poissons nini bayebi wapi bayebi wa basala nini asala nini asali promotion Fergola asali promotion nini yeka mutalo ba so alongwe contre silaki Osani supwani attacher les sexes ba renouveler contrat to monité kamba moko zongi ya makambo ezosala bien internet bomona ba koto yo ba publication ezobima net confrère na biso pe Charlie Prince mamso ayo luka na internet esali mabe ayo luka nini comprendre au monde ayo ko luka nini yo yebite fali alala magali mwasi ya fari na ebite ah
Habité. Yo yebité. Nga mette na ko convaincre, na ko lobango avec force, na ko confirmer avec force. Italio. Fali alala et 3 fois akenda ki kopesa sangu na ndaku na ye pe mobali na itanga zaki na ndaku libala. Ndeni yozala mwasi na ndaku ali, ozala mwasi na ndaku na yo. Mendeni bazolala ye, balali 3 fois pa fali. Fali alala. Fali alala kokola. Magala kena kopesa sangu na ndaku. Abi fali apede te, fali noko. Fali noko. Eloko mulayi ya munene, fali noko. Po ayeza mukuse ya fali ya fali mulayi munene. Sosko normalement bo siko abimi ya fali munene mulayi ya ye mukuse akina opesa sango. Sala mabe biloko bana bakoli bana bakoli e bako fere bana ne bakoli te ye na ni fere bana ne bakoli te. Omonte kuna pe ba obimisa maka omonte ke boko mobimisa maka moko bo o sala raté omoni tamba ba kosa tango tonton pomo azokosa tonton pomo akosa yo po yebi ke tonton pomo akosa OK azokosa ngai sala nga pasi ba boka nana na 1998 nana ngwa na âge nini nana zaki na 8 ans mwana 8 ans luka libanga mwana 8 ans luka libanga mwana 8 ans nana ketcho na 8 ans ko senga libanga na wenge pake nango wapi asa nango nini tata promotion un monteur ça faire ça faire plaisir alors l'onglet stress ya concerne alida sa reine yokanité et betamité ba lobela ngote fallait à longole na actualité allez longwa talanga na makona obeta ballon vraiment hein alobi na faire longwa talanga na obeta ballon kacho wapi kacho ba bien ilimi alobi na longwa actuel au moins la concert à faire et le bamatin papa hein pani bino bozala boy hein fallait alobi na longwa nga na obeta ball na Macron nga na camarade Macron fallait alobi longwa il faut ça là ba succès na Congo awa te longwa Libanza London TV. Ben voilà, merci beaucoup na Rishi Watou, moi, le réalisateur. Merci na yo vraiment. Merci na Libanza à London City. Ozo talabison na musika. Vraiment grâce mbi zo sala pasi. Surtout bongo mo ba le ba na bazoko. Et ça passe. Papa Bina. Et ça passe. Ya Théo Sambota. Ya Théo Sambota, Bambote place ça. Après sur Bambote belé, les seuls uniques véritables. Papi Matalatala. Papi Matalatala boss. Veut dire il y a te ka diamant ko irata te Papi Matalatala matos. Papi Matalatala Bambote. Même kolo yo ngana olala mingi penza et pas maman Mida Chature. Maman Mida. Moi c'est bonga na aza 15 ans. Moi c'est teka bandaku. Moi c'est mayele. Moi c'est botosi. Moi c'est linga mobali na ye. Moi c'est fidèle. Moi c'est mbinga. Moi c'est pembe. Moi c'est bo. Donc nzambe tanga osala maman Mida Chature abosana kibiso mamuke. Nyoso ka maman Mida. Bato ba luka ba perike. Soko lingi perike milai boye. Netinga au contacter partenaire nanga na 06 11 98 20 97 06 11 98 20 97 olingi pairika mulai boye ya mikuse no surtout au contacter partenaire nanga obinga pena teka mafuta ti et nini mafuta on tala yesa batnengo mona mais na poko poko ni papa ndi mate hein attention mais oui na poko la ka mafuta onga mona tekaka ateka mafuta nanga papa nzamba lobby Rachel Beauté c'est ça Rachel Beauté cosmétique ça fait 1 année et demie nateka ka mafuta nanga na mboka nyonso Kinshasa Congo Brazza États-Unis na livra partout bato bele ba se plaindre on a tindi mbongo mafuta comité to logo comité te mafuta so commander lelo il faut zela une semaine parce que tango tu dans la France c'est ça la 3 jours mais bato ba libanda net ba libanda ya France il faut patienter à une semaine pour ngana otinda ngote na makase sauter et pas na yo te eza poste eza transfert donc faut patienter à une semaine aux libanda mboka net ba week-end dimanche poste ça la té voilà mais ça fait 1 année et demie na loyal na ba client nanga mais na ebika faire alinga kotanga moi diablo alinga salir moi musala na ngai ezala nango mais biso to mesana biso to mesana ba diablo ba salir image ba kosila ko makambo problème te mais nga faire na kosila ke makambo te otango to yeba na bino bozala ka te boyeba na biso za tele boyeba na wapi boyeba na wapi oh tant que bana papa fait ozala ka boyeba na tanga boa kanga la boîte na boîte album ne comme ne boîte noire tanga boya ki ne kolala lora
na boîte noire babwaka kutu lorate babwaka grâce mbisi basala émission ya émission papa Hervé asala ya boîte noire asala ngona lorate asala na grâce mbisi ye babwakisa ye poni mutu mo asala trop munene obèse trop munene papa Hervé alinga bata boy tala ba passé na ye apa magali o bakokola ya zaka mwindo mais papa Hervé alinga basa pembe boy basa taille ya boy basi penza ba na endurance na mbeto moi ça telemi moi ça la raté papa Hervé alinga boy ye moko déjà alkwei lora moko akwei kao alali papa Hervé alinga bomote ye fenga faut penza moi si boy ya otelema zongo ebisangani yo ma faire gola ngalo bina ma faire gola na ye tako na ye bien na lobi osala e bongo bokanga ndeni to sala be émission ndeni to kuta ndeni babwaka bato be frigola ko bwaka yo tam peut-être to sala be émission ndeni to sala be émission ndeni émission za no bando ozaki na chaîne na yo ezaki na mata makasi asepeli tam susu obengaki o yambaye o yambi mais obengi o yambaye oboya poani mais pour papa loba makam concert na ye pe ya Suisse balobi ateki na ye pe ba billet babenga kinga position na batu na ye balobi ni tala na internet nani abenga yo ne roga beta kuno sali promotion déjà roga nga sa promotion bato tout hein roga beta mkoni roga beta le 19 mai fabrication beta fabrication le 31 na casino nga na yebi programme bato tout Patrick Bekam pa beta la Suisse moi malamu makasi musicien autant fabrication moi la malamu makasi asalane ayemba banzembo yemba mama na yebi penze mwate na yebi ete nga sola bato na yebi te mais Patrick Bekam moi la malamu Patrick Bekam mais azam na yebi te omona nga la photo na ye na yebi ete c'est qui omona nga video na ye abwakanga na makasi ana miso ndeni la miso na okosi yango chapeau zokoya yo oza ndoki yango chapeau zokoya yo en pleine émission parce que le baba beti zokuta na yebi na nga yete na yebi ete c'est kasi abenga pona poke na Suisse sa promotion nga na oloba makambo nga na yebi ya bato babeta bien Patrick Bekam osinga za poale aza veli nga kuna na yina bata poale soko yebi je jure devant Dieu je mets ma main likolo bata poale na linga bango te poso okebi te babima solo soki atoki poale wana solo il est propre lui le 29 retenez Patrick Bekam l'œil de l'homme arbeta na Suisse bana Suisse concert à faire tala to parier soki faire salis plein na Suisse je regarde la caméra ce qui fait ça dit plein na Suisse nga grâce visiter nga la kenda ba Suisse na yebi Suisse bien na dénigrer ba ta Suisse te faut pas ba interpréter makambo nanga bazana mbongo voilà bazana mbongo oui basala na bango ba na patra 2000 ba futa banda kwa cher voilà na wana ta problème te problème nanga ba ta Suisse toyebani ba ta Suisse pour ça la plan na Suisse il faut la aigle il faut afali parce que na Suisse wana bat babimala bango te bango ezaka musala ndako et puis na Suisse il y a pas trop de Congolais parce que Ferré il est connu que chez les Congolais kuna za banu bana babotami na Suisse o baloba munoko na bango wana bayebi na bango Ferré te kuna batantine ba Congolais nde batantine to mona ki na Adidas wana batantine wana baza kuna te là-bas c'est des gens qui parlent français là-bas na Suisse batantine kuna baloba anglais baloba français baza bourgeois baza bien donc azana ba fan na Suisse azana posa a concert la planter nga concert on peut ça faire à retirer concert à Suisse à la Belgique kuna na Adidas na Belgique ça c'est affaire et banda kuna Suisse et ça la mana Suisse non et ça nini premier concert va faire na lobby tu peux ça faire concert à transférer moi même na Belgique parce que Suisse pour mettre la date ba billet zote comme kala mingi pas même mango kuna changer nini yo linga beta te kuna poani musique zongi na pote watana bezo beta Adidas arem na mois de septembre tozi là-bas paye sa date fabrication zo beta Casino de Paris. Qui vu la musique congolaise, musique beta roga na boité mais tu peux ça y conseil parce que ngala yo ki na Suisse ngala lo ba makamna mo na yebi yo moni bataki na boîte mingi na Suisse na kena ba boîte na bango batu na Suisse batantino na mona ki na Adidas na baza kuna te batantini
Kuna batantine ba jeune garçon te ba jeune fille ils ont pas concert à faire. Obumba ça. Kuna la source ba jeune fille mais ba sebele ba dominer ba yebi faire te faire ayeba ni kala ba congolais. Ah, tikako. Faire ayeba na ba tantine na ba tonton. Faire ayeba na ba tonton na ba tantine mais la source ba mission mukete amne na sali ba œuvre bela patrimoine ya Congo, patrimoine national. Ce qui est patrimoine national peut-être Kofi to lobanine. Donc Kofi patrimoine il est patrimoine. Maintenant fallait. Mais on vivre la génération aigle à trouver ça lié par au salama comme à merveille toujours. Faire anani local. Na poto même na l'équipe ferré na audience na l'équipe ferré na poto. Totalité concerne na l'équipe ferré na audience na poto. Ngana faire ce qui na Carrefour. To longoli ba chapeau. Nga mindele ba okanga ba photo nanga. Nga batu ba okanga ba photo nanga me faire ba reconnaître. Mutatoni chawo beta didasi kaseti. Beta didasi. Na beta mais ça ngina beta des na sala plein ba mindele ba oya bana awa ba oya faire ba yebi ete na bana awa ba yebi ete a local amukie yemo kwa yebi c'est la méchanceté en fait. Oh faire misa ko ta azora train nga so atranga tango yo omoni nini yo tango tokutani na gare voiture nanga plus de 10 000 euros na gare sport nanga voilà na gare omoni na voiture sport na tamla la sport nanga voiture nanga ya mukia sport na tamla nango ya cabriolet na za l'aise voiture nanga plus de 10 000 euros yo yebisa nga faire tamla la voiture longa ina ni koma yo na base koma yo koma musique ba na faire tamla la voiture na France nga na poto même na l'équipe faire na stabilité. Oh comment ça? Mais yo za aventuré. Faire na ndako ni na poto. Oh na arrêter ni na le vérité on va arrêter. Retirer parole. Na retirer ni. Retirer parole non. De faire le kinga la stabilité na poto. Na stabilité à vie na poto. On ndako faire pour mon avis. Yo mona ndako. Fallait avant na la nei, faire avant na wapi. Pesa nga ka ville avant na. Avant na la ville nini. Faire pour abima, il faut bien muta même na voiture. Faire la voiture, tu as la permis na poto. Nga na permis na la voiture. Na ndako na kombo nanga na poto awa na l'équipe faire na stabilité. Na Congo faire le kinga. Mais na poto ikangu yu no kanga ye. Ukangiyo. Ikangu yu no kanga na poto. Kutu ba no ko na ba oyate. Ukanga fe. Faire na poto azwa train. Yo yebia moté. Bozande yo zande ko faire bozwa ba train. Wandenge moko bo niveau. Ça fait mal. Ça fait mal, on a évité. Madame chez son Zembé, la Christian Manzala, Lionel, la Poulga. Je suis à dire que bientôt là, l'artiste émission Bercy Mona, Aubim Santé, mon aime mal accompagné et ma calamité. Nzembo Bercy Mona. Maman la bango ba faire bata ba local. Non, on l'a maman, Nzembo Zulu maman. Je me sais. Aubim Santé. Bon Bercy international au monnaie. Hein? Au monnaie Bercy international. Non. Nicolo Pozo benga bengemi. Omoni yo okosa batu tandenge okosa batu tandenge okosa batu ako wakati suki akomi bo rêve non azwi wapi omtema be yo sepesa batu na bebiso na yo osala batu plaisir nasepelaka na yo mpo osala batu plaisir le véritable code ya Willy Musheni oni ya Willy Musheni nayebi ete aza code mondial nayebi na ngai ete nayebi ete oyebi yango Musheni nga nayebi bapatron Suisse nga nayebi Willy Etoka motema mama Claudia Sassou tala bato nga nayebi mama Amida Chature sœur nanga ndeko nanga mwana mama na biso Willy Okango aza nani Willy Okango Olivier Doumo aza nani Olivier Doumo aza nani le producteur nani ya nani Willy Doumo aza producteur na ya fere Pota fere yango na fere fere mawe ma mingi tala fali abana carrière na ina David Monso comme producteur tala fere producteur congolais mais bino congolais memo wa congolais fali ale kifere ti yo yebi yango te yo yebi na bambo sako o yebi te fali ale kifere te la lobi o yebi te fali yo o yebi te fali ale kifere yo yebi te fali ale kifere na pousser yo yebi te yo loba o yebi te fali ale ki o yebi te yo loba na caméra no o yebi te fali ale kifere moi mo sala ba fanti bo bersa ba hôtel ba tu fali pour sa carrière na yo o yebi fali ale kifere Foni katolo ba aleki foni. Yo ngina lo bani kitolo bani. Yo pesa bisemo. Fali pour pas tamso aza international. Ba golope ba olobi foni beaucoup. Faire ça comme les trophées na carrière ne mobimba. Comme les trophées.
banominaka ye place nini inosmi kutu banominaka ye te mais omoni quand même bainvitaka bakoki koinvite ye faire bainvite ye place nini banomina ye place nini azwa trophée nini na carrière na ye mobile yo benge baoba na carrière nini na trophée nini mamunga na okota on te pose la lobby attends ba trophée na ye azwaka eza wapi alakisaka ngo place nini lakisaka photo acha trophée ngo wapi omona ba mwana mboka te omoni ba trophée mwana mboka no trophée kota na chaîne mwana mboka yo benga ngo trophée kota na ba site na ye omona ba yango na chapeau zo longa en pleine émission wandoki nga nika boni na beta déjà bientôt la même magique Tracy Mbelenga Bachike na yo to soutenir Frère Egola to soutenir Monstre d'amour azobeta déjà le 1er juin à Ben Sibongo Ruga à Ozalawana Félix Oazé quoi et puis Héritier Watana beto ozira en septembre on a concert à Héritier ozira nous concert ya wata osala plein wata osala plein de Frère Egola sala gato ndi sambo eza bon te vivre la musique congolaise on va pas beta musique kende Fabrikas pazo beta Fabrikas coup de chapeau na Fabrikas coup de chapeau beta tu beta na Casino de Paris ah ça déjà plein non ouais ils ont kende bientôt là ça déjà sold out ba sombo ba bien na bango et puis Fally Poupa azo beta dia na Lyon bana France partout dans le monde entier to soutenir artiste Fally Poupa au beta déjà na Lyon le 6 na Lyon le 13 na Bordeaux et puis programme sous c'est Bimaki na Italie namoni Italie namoni Portugal biso batamikanda to au moins mukanda tozwi avion toke concert fali na Italie nga na Bordeaux pe na otamblaka na avion na Lyon pe na Lyon bakina na avion ba na aéroport mukanda legi kamele legi na raté baluka raté tu n'as pas peur tu n'as pas papa na papa na bango omona rebo na festival la reine de rebo yena mobali na ye bazali kutu invité te yo moni place kutu bapesa bango micro place baprésenta bango la podium na kati ya salle batangaki kombo na bango ezaka na bainvité bato bakoto omona brigade mais nga na mataki nga nakenda na tapis rouge na mata tapis rouge omoni tapis rouge na ata faire mata tapis rouge te ozoloba makambo na ote mais non, le ngai grâce mbizi na mata tapis rouge c'est bon na mata fallait à mata comprendre voilà mais babiloko wana basala ngo pe des fois pe osombi billet na yo voilà o mati biloko wana oke place wana pe ndenge inosbi asaki na mwasi na ye bazaki invité te baisa ke bongo omonaki yo moni place ba présenter bango kasi ngabe tena otuno yo moni place ba présenter bango yo moni place ba tiaki bango même na ba poster bango même aba ka ko poster ka ba poster bango ba poster ki ba invité te nga na matata pi rouge ba tianga na site na bango mon frère OK la kisanga photo ba publier ki inosbi na mwasi na ye bakina otala star na bango Fally Poupa so na ni grâce mbizi na yebite soto aussi ça soto koma musique ondeni otika comédien non bana studio merci na producteur non bana studio non bana na bimza nzembo na camarade na Polska Polska na oui. mona kiamo nzembo eza na marché mais non bimsa ti semaine prochaine non bana déjà na pesi producteur nga au moins na producteur nga au moins na producteur voilà nga au moins na producteur donc voilà na pesi nzembo debout muto okomango debout okomelanga après ko mo koma so makambo nini yango ala sungini yango te yanga debout okomelanga après producteur abandi musala to bandi musala ebimaka mais na photo banana musala mais na lobai na producteur Joe Bera, je le salue en passant, Joe Bera. Donc, il y a qui déjà producteur, déjà depuis des années. J'aime bien travailler avec lui parce que je suis à l'aise avec lui. Donc, c'est hier même on a parlé, il m'a dit, tu veux sortir un son? J'ai dit oui, ok. Après, vite, donc, na tu as une conférence na des boulas comme l'onzième parce que la majorité est des boulas comme mais des fois, tu as musala et na travaillé déjà depuis kala banzembo nanga ba des banzembo nanga la sala pas en même temps réalisateur à sala ba clip bien en même temps il y a la PDT Ferrari de PD deux fois na tout nous moi mususu mobala Makaus moi c'est à Makaus OK Swiss
Bah ouais. Et t'as lu? Nzambe. Ah. Bah Nzambe. En plus, tu sais que tu as un visa. Est-ce que bango est tu as un visa, tu as un concert de belé silité. Muziki ndingo wana muta mukuse. Bapesi lwa bata mikuse ba okota souffrance te. Muziki ndingo bala ko sala chirurgie bala chirurgie c'est esthétique akoma mulaika na tinga. Aya déjà poto. Te wana lwa ezaki voter te ba voter loi akoma ka na tinga boy. Muziki ndingo ya poto na mukuse wana. Ba ya na bango ba ozana. Tala bata mikuse bala na chante. Na mise na bango wana mukuse. Ye mukuse petala bata mikuse Virginie Manganga ya wazwaki visa tete Virginie Manganga mukuse wa sota wana muziki ndingo mukuse musicien bango abina wana ya ilusu mukuse ka bata mikuse ka bazwaki visa tete loi ba voter kama fali camarade Macron biso ko tozwaka ba makamu susu so ka tofani na aigle pembe na aigle tozwaka ba makamu toyeba ba voix loi ebimi bino peut-être botala ba journal te bata mikose ba okota esute ya on bazo accuser ba main noire ne yo ebite que fallait à camarade Macron mais tu faire azana relation te ata papa Vital Kamerhe et ba relation na so azana relation avec ma visa mais ba zo visa sule kauka kutazi ba visa pour la comédien sule kauka non ko sani sule kauka sule pas merci. Soule kauka le kifere na relation. Non, arrête, Soule aza monsieur. Soule ale kifere. Soule azo ba ba visa. Faire un capable de recevoir ata 40 visa. Azu 12 visa makamba soni. Makamba soni bana musique congolaise ezala makamba soni. Non, tika mélanger pardon sous les cas. Non, la mélanger ouais. Il y a une sous le motamimi ba journaliste ba communauté. Il y a un goût dans sa félicitation parce que dans ça qui en a pour la promotion. Sous le goût dans ça va visa. Faire incapable dans ça 20 visa. Faire ça l'ambassade. C'est quand la relation te à côté ici à Sengi non. Bino bakanga ka faire na koyemba makamususu bino ba mtema ba Congolais. Wa bitema ba me fallait pas ayemba kati. Mais fallait pas yemba fallait avoir 54 visa ndeni. Fallait avoir 54 visa ndeni. Avec la relation à poto. Non, ils ont bureau administration relation. Non. Bon, yendi makaka fallait à camarade Macron président fallait à deuxième personnalité la mission la poto awa. À camarade Macron yendi makaka. Ba poto le mukande. Yo sera la fallait au moins camarade. Ngala oluka kutu ba makambo dadi RNF bambo tinayo musika dadi RNF donc voilà j'aime beaucoup on négocier pas fallu alouk la ngata na komata troisième femme à ma compte na luka alu créer un espace na on sait encore des blocs pas aigle a créer un moi espace ka moi pinga pena ma quoi vivre nga boy biloko nzoto esala ebeta ye oyebi ke tona poto hein poto esani tona liberté égalité fraternité te nga Macron presa kutanga kana Macron biloko nzoto ebeta esala et puis deuxième des choses non senga egg tunanga nini na ngina koma française des choses kana na camarade aza camarade à président de la République Macron okoma kaka lettre na kena lettre wana na mairie ba pesinga nationalité Macron otina ka mail marqué c'est vous madame Bizi prenez la nationalité camarade yo vous comprenez vite yo la mkandani tout ça émission par tout comme comment suka la bae muto esui j'aime boda mais pour tout ka bwana biso na éviter to comme na biso dikena suka to courir matin merci beaucoup na Tracy Mbelenga Pisha merci beaucoup ba continuer kaka voilà musique ezongi déjà osalisa dino papa na lokola silia na lokola silia eglishan na tout ye pas ça de ça tu quand même so pardon tout ya on moi ramani ya moli lolotte moli chez moi c'est à peine ya moli lolotte moli chez moi c'est à peine ya joli mayala masangwa foire ya joli mayala masangwa foire côté kuna bango de bata deux fois biso bata une fois traité bino bongo
totikaka makambo wana mpona lingi nanga Nana Ketchup bafana mwasi ya aigle edi mwasi atelema mwasi fo otelemaka mwasi alalaka te mwasi alalaka te mwasi mpenza okolobaka moko te bien soki non esali ebongo kotelema ya makambo mabe makotelema eza mabe yo mwasi no alalakalaka silisaka awa mami Nana Ketchup mwasi atelemaka mpenza nyonso tu ya nzoto etelemi napesi mpe mbote napesi bato nyonso balinganga napesi my love ma princesse l'amour de ma vie Rachel bébé star napesi mbote napesi bato nyonso tu balinganga napesi bango mbote mobali nanga napesaka deja nzoto napesa esi libanga te napesa mbote te napesaka deja biloko lokaya eyema monene ti biloko ya papa bagoloa biloko ya papa basimbaka te mpo bagolo bazalaka tala benshire bafinganga yo tokoti omusapi yo so tozwi yo tala benshire bagolo baza biloko ya papa eza ya bana te biloko ya papa eza bagolo te. C'est fini pour aujourd'hui. Désolé London City, Christian Mandela. Désolé London. Lionel Lapulga. Désolé London. Balobi agence ezaka moko. Agence assure des frais. Otinda biloko na yo. Otinda biloko na avec toute sécurité. Contactez Désolé London. Me dit c'est du sérieux. Tonto wa sola kitoko. Wazara vraiment mutu quoi. Désolé na château rouge wana kakoke otunika désolé. Voilà. Voilà so et pas désolé. Voiture, biloko to olingi ekendango avec sécurité. Merci beaucoup, Picha. Merci beaucoup à toi aussi, Grâce Blanqui. Mais il y a ça, Laura tendance, hein. Aza trop baisse. Ah, pembe na faire. Au moins, faire yango na faire makamna ici là. Ndeno ko zwa taba. Au moins, ata na yebi que faire ojangate. Mais faut muta boye netinga bo aza pembe na faire. A fait ses onctions. A fait ses chances. Mais mutu loko la Laura tantina za verrouillé tantina kala obèse. Donc yo habite Laura munene. Présence physique à mutuna musala et lobini. Aza souple. C'est l'intelligence la sagesse. Aza souple. Sous un poteau ça la jet écarté en salango écarté ka na sala écarté ka na en pleine émission Laura te ça sala écarté ka et ça la nini na sala ka écarté ka et ça la nini kuna écartement désolé London City Blanqui aurait deux os Boss Blanqui aurait des os le seul unique le véritable Kodia Willy Moucheni chez Son Zembele Voima Juvenal Manouba Odilon Mampouya boutique exemple à suivre donc voilà tozalaki awa lelo na Grâce Mbizi toyambaki biso presse mosala na biso eza pour promouvoir bartiste. Bonne chance à toi faire rigola bana Lausanne bana Genève faire rigola Zoya et puis bartiste et comédien le 15 bon zala déjà na Genève et puis Patrick Beckham l'œil de l'homme le 29 juin na kata Suisse bana Suisse bato ba lobo bobimaka te nga na yebi botaka na mbongo bozaka na cash bozaka na espèce. Non, c'est la binobo somba wa billetterie. Beaucoup de na page ya Patrick Beckham officiel. Bon mon ba lien ba billet bo somba. Merci na yo richi wa tout moi. Merci na Tracy Mbelenga ya Glody Jasuka mobale ya moi si moko. Merci na Debanza London TV. Merci na yo Shikito Papa Paradis. Tracy Mbelenga Papa Paradis. Motema batu ya Glody Jasuka. Moi c'est mobali ya moi si moko. Shikito Papa Paradis. Restaurant Kitoko ya Koliana comme la ville. D'accord, voilà. D'accord. Ça est fini. Debanza London TV.